Babi Congo Promo TV, Rafi Ngindo number 1, babi 001. Talaka state niveau matoso, ozalaka na États-Unis, niveau ya baboye foko bazala na États-Unis. Tobona biso te oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokuma Kongo eke liboso. Rafi Ngindo azopesa misala. So gouvernement ya États-Unis eboyi oyo, yaka no na Congo Promo, ozwa mosala. Talaka. O Congo e, Congo Promo TV, Congo e, Congo Promo TV, Congo e, Congo Promo TV e. Ozamba alobi ye, nani akoboya? Pambola Congo e, Promo. Find out the best African news, go to www.congopromotv.net. Congo Promo, le meilleur du meilleur. Avec le même plaisir, vous qui nous suivez de partout sur www.congopromo tv5.com. Là, je dis merci à Fabrice Moubiala. Toi, tu n'es prêtre avant que tu sois prêtre. Et aussi à mon frère Raph Ngindou, les promoteurs de www.congopromo TV. Puis je dis merci à toutes les personnes qui nous suivent depuis Kinshasa sur Baraka Télévision avec votre émission Ouragan. Alors là, je suis avec ma pipo Yeyo. Donc j'ai des invités sur ce plateau. Bonne ma pipo. Ouais, à l'aise, hein? Normal, tranquille. Mapipo yeyo ndenge alaka kaka système yango wana. Silasa de Force One Babylon BIG Bombo Clax Boom. Voilà, vous allez comprendre que c'est lui, donc ma pipo Yeyo. Mais ndeni album ti lelo? Te, nga nakobeta album te, nga nabetaka basingle. Wasengeli oyo nabeti mikolo na Tony Sadi, bato baza na bachaîne câble bakomona déjà Zonga Nsima ndenge ezobeta déjà. Mwana mama ya mbule makino mayaya ya mbule lolo, Zonga Nsima déjà nayebisi bino déjà misiki promotion nango déjà ezobanda déjà lelo na Kine. Ça veut dire que bachaîne na biso ya Kine déjà bakozwa yango tous les 75 Kine. Ça veut dire que dégâts, mapipo Silasia. Lifwendende lelo ekomi siko album? Te, Lifwendende yaka single. Lifwendende naloba fo nateka yango. Producteur oyo akosomba Lifwendende ti lelo amonanaka te, ocomprendre? Jamais nakokota su studio, nabeti su bango na bambongo na nga na mambo na nga tutututu, esimba suti. Ça veut dire que niveau déjà lokolo ekomi déjà élevé trop. C'est du producteur fa yo kosomba Lifwende. Lifwendende ezali bidenda bidenda ye na quartier, ezali mwabeli doit refuser bayaya beli doit regarder ba hey, uma copine to marienga ude eh, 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 sorry mama, eza nango na studio ezali, mais bato ya mbongo na bataki motema malamu nanu bazomonana vraiment trop te bafinanse Lifwende nde bima, po Lifwende ndeke ebeta mondial, mpo nabwaki nabwaka na baanglais na bakiportugais, ocomprendre? Nake na monoko oyo bapetu wana bayibaka bamiziki na biso, ocomprendre? Nake na monoko na bango, bapetu wana bayibaka bamiziki na biso, nake na bamonoko na bango na décortique nakeli. Voilà, bon, compagnie ma people a toujours chaud. Alors là, nous sommes aussi avec l'un des membres de Wenge Musica Maison Mère. Je pense que c'est lui qui a fait les claviers. Donc, les sons que vous trouvez dans cet album, Flashing Eta. J'aimerais, comme c'est la première fois que vous le voyez, donc il va se présenter lui-même. Bonjour. Ouais, bonjour, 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 Gabana Basele. D'abord, à travers moi, solfège moko beta na maison, batanga kombono toleka yokisa bongo. Te, bato bayebi na bango, mais bazwaka rappel, bazonga mpenza na mboka Mbeya. Voilà, merci beaucoup de vous comprendre que c'est Igo Sente Katafumbo. Alors ndenge lelo, après avoir tout le monde na production il y a 3 jours, ya Werrason apesaki mpona fanatique na ye. Alors bouti kobeta concert na stade et baproduction eza ebele atokoki bano programme nano ya Maison Mère ezani. Ouais, programme ezokende bien, babe événement 3 jours ezocontinue. Na profite na salue boss nanga Rota Zali Igo, le roi de la forêt, na mama Sylvie Mampata. Babi programme eza kaka ke ndenge towutaki na 3 jours. Toye na stade na bana Renaissance, touti Matadi, événement ezocontinue. Balobi dimanche oyo toza na Romeo Golf mpo na marche ya santé. Après wana, baévénement ezokende, tokende yango mpenza, tokobeta ti fo tokóma ntina Bacolombie avant toclôturer événement 2015, mpo baappel eza partout na baprovince. Tobeta yango dana ndenge ya tactique, mais toyi tobima sikoyo libanda mboka. Bazambie eza, ba Lubumbashi ezali, tozokende ba Amérique ezali, mpo ba événement 2015 eza ti avant 2015 esila. Donc makambo eza. Osali constat moko depuis Thierry Senta alongwa, yo moto ozolinga obimisa banzaka, alors que bato tu bayokana te. Te, ngai naza mwana promesse, ngai naza mwana elaka. Donc nabotami no na famille Kimbangu, donc ngai na badescendant ya Kimbangu, naza rasta, toza makila moko ya lumière. Donc soki natie, nakei, donc nde nakenda boye, esili. So clavier nini yango ndimaka? Mpo dema basenga ke yo bangaka so clavier ya Wazeko, abe ye no bangaka ye na batutu. Te, ye na abeti te, ye na Te, ndeni toyebi biloko ebele abeti déjà, baalbum tomoni presque baalbum tout, bagénérique tout, c'est lui qui est là. Mais yo kaka lelo. Droit otuna question te, mais so na bino biso obetelanga eloko na ye moko abeta. Oza mopanzi sango, ozalaka na média, mais oza nango te wana kuna kokosa te. Yango nalobi ke nana abeti te, bato babeti eza bamasa na nga, bamijo sente oki bino original, bacédrik Gezula na BCBG, oki susu Seda na Viva te teto te teto abomanga fort. Parce que yo oza professionnel. Nga asali ina nga na Nga tuni soki mona ina mo eloko moko ya Wazeko ya mikolo oyo, peut-être clavier oyo okocorrige yango ezani. Te, non, nayoki bango te. Sente pena na kote wana pena ana partition te, na abeta te, fo abeta nde toyoka. Voilà, alors toclôturer mapipo na bandi waki awa na président Bodo. Alors toza mpe na moko mwa live. Boni président? Ouais, ça va, ça va. Bodo taso partout dans le monde et puis na émission Ouragan et aussi bandi taso partout, presque partout, hein. Déjà 15 ans déjà, c'est pour bientôt. Programme eza ndenge? Bon, eza 15 ans na nga te, eza 15 ans ya groupe. Mpo nga naza plus que Afrika eza yo, hein? Ouais. Kokosa biso te ko eza ya yo na bato. Eza te, eza na yo no d'abord po totali groupe. Ouais. Donc, Africa ils ont célébré 15 ans. Donc, tout ça, on a deux événements à prévoir. Donc, mercredi prochain, mercredi le premier, tout ça, na journée moko ya partage, puis ya réflexion entre biso na bino ba chroniqueur culturel. Hein, Brouya, tosangisa mayele, to réfléchir. Hein. Mercredi Mercredi prochain. Voilà, mercredi prochain. Donc, tout à la bibliothèque ya Alliance franco-congolaise. Comme ça, to réfléchir. Le quoi tokoti na TNT, toyeba contenu nini tokopesa na théâtre na biso, avenir nini tokopesa na théâtre na biso. Bino bokoloba bosa bareproche ndenge bomonelaka biso, et puis tomeka toluka barésolution mpona avenir, tobongisa mosala. Et puis vendredi le 3 wana nde vraiment eza festival. Donc Africa préparé spectacle moko mobange na spectacle, ndenge mapipo aloba mobange na spectacle. Donc nazala na kobeta nango. Yes, c'est là, c'est de fausse. Ouais. Donc biso Africa rejouer spectacle comme nango Lemba Mater, et puis après wana musique pe ozala avec monsieur Borel. Monsieur Borel aza petit na biso, alemba sa musique interprétation. Alors ye nde soki opesa occasion na bainvité mosusu surprise bakoya neti bamapipo déjà bakoaccompagner bango pour que la fête soit totale, quoi. Voilà. Alors, qu'est-ce qui est au menu? Et puis, Festival international des étoiles, c'est pour le 24. Ouais. Peut-être on va te retrouver aussi parmi les invités. Non, mais festival oyo ya biso. Donc, je me rappelle, naza parmi bato ya liboso, bainvité ya liboso ya fête na Bonbon Fifi avant kende États-Unis. Donc, na ozala omoni honorable, avant azala honorable, avant azala PDG na bino, aza nanu artiste. Po biso na ye toza bana ya écurie Maloba. Donc yango wana esika Si c'est que toyebaka te. Eza bongo. Donc esika nyonso moko na biso azali, en tout cas biso faut toaccompagner ye, faut topesa ye soutien. Donc fête vraiment na ozala, et puis na osenga bakinois boya ebele to soutenir événement wana. Fête ezali fierté ya mboka na biso, un festival international oyo ezobenga ba star international. En tout cas, il faut to soutenir un peu, eza fierté. Alors moi, message pour na programme à groupe et puis moi ba salutation, numéro contact, bato baza na besoin, baza partout dans le monde na www.congopromotv5.com et pas Raf Ngindu et numéro contact, surtout bato baza na besoin de contacter. Non, en tout cas bato baza na besoin de contacter biso. biso, surtout bavacancier, bamasa na biso bauti poto, baza awa, bakoya mpe na spectacle wana. Eza événement mo monene. Baspectacle ya salle, tomona yango mwa kala trop, banda to wana osala na bacurie maloba. En tout cas, c'est vraiment une occasion. Boya na Alliance franco-congolaise ya Lemba, donc na esplanade wana, eosala bien. Alors so bolingo contacter biso, bobengi na numéro 084. Faut na ya Willy Musheni po ya code na biso. Ouais. Donc faut, ouais, so bolingo contacter biso, obeti nanu 00 ya Willy Musheni. Faut baka ya Willy Musheni po déjà 00240. Bon, donc so olingo contacter biso, hein? Donc obandi nanu ya Willy Musheni wana, code ya mboka na biso, ya Willy Musheni 84 30 44 004, ya Willy Musheni 84 30 44 004. Donc so obengi na numéro wana, ozwi biso comme ça, ozwi réservation mpo tozala na événement wana oyo ezali parmi les grands événements culturels ya mboka na biso. Basalutation, bato balinga be misu no makasi nde obomeli bango misu boye. Bagloria Mansoni baotala biso depuis Paris, ba Richmond Hans Lesel aza déjà awa na kati ya Kinshasa, bafabrice Mobiela bazali awa, mwa misu kaka te. Bon, omoni miso yango bajour tellement barep eza trop, donc miso eza su vraiment bien te, mais par respect na batéléspectateur, tolongola yango kaka. Misu no eleki moke to. Tala kaka, tala kaka. Et puis là, bajour tellement nao travailler trop, do yesu mike neti kaka mapipo. Tio moko asepelaka soki ozoloba ma lingala mpenza ya omoni elobeli mpenza ya bato bauta mboka wana mpenza. En tout cas, mwana oyo kabana yo ya koluka kaka makambo mangala ya lingala kaka moko. Yo olingi ko mangala ya ewuta mboka na mangala ewuta mosusu wapi? Mangala ewuta kaka mboka, po ataki sala eyali kaka mboka. Bongo tokoloba likambo nini? Baya kaka mokolo wana. Ten te bomi TV, tata oyo ti mboka oye Kinshasa. Te, soki olobi, soki omoni ten, soki balobi ten te bomi TV, seke motu wana ya movila tene te. Nde esukoli baimage ya batv na biso, ekomi soki kitoko mpe soin. Voilà, donc voilà. Voilà, merci, basalutation. En tout cas, mbote ebele na nyonso basepela na ngai, mbote ebele na ya Willy Musheni, hein? Donc photo mona yo, talaka événement eza. Azotala yo. Azotala. Donc 15 ans, ça se fête, ça se célèbre, hein? Moi, 15 bouteilles à champagne nayebi. Fête mpe aussi, hein? 15 ans, ça se fête et ça se fête. Donc 15 bouteilles à champagne eza nango eloko te. Donc ya Willy Musheni, bambote ebele, bambote ebele na honorable Mwadiamvita Serge Kayembe. Chobo égal bi. Chobo égal but, mon ami. Nini natikelanga ouragan. Si, donc oza héritier testamentaire. Voilà. Bamingi oyoka mwana ko lupango. Suka afutelaka te. Donc bambote ebele na ye, bonne chance pour na fête, bon fête. Et puis invitation na ye déjà pour na événement na biso, aza mpe na discours akosala. Tala kaka, awuta mpe na domaine ya libaya, po biso obenga kolia libaya. Sikoyo génération consciente nde esala fête. Voilà, génération consciente, il faut qu'elle la fête. Et puis tellement que génération consciente esala yango, osentir kaka que eza lokola bafestival mosusu te. Osentir mpena mwa excellence na kati ya masolo, osentir vraiment masolo efanda, masolo eza structuré. Donc encore une fois, coup de chapeau na initiateur ya. Opesa mi na coordonnatrice nango, hein? Ma mami. Ma mami, en tout cas, ma mami, mama cordon, bravo ndenge ozokumbela masolo. En tout cas, jusque là, c'est dans le bon, c'est dans le bon. Donc continuer à bongo, conscience esala toujours, parce que c'est la génération consciente. Voilà. Basalutation, hein, basalutation na directeur ya production na biso de Blade. Ye lingala pa yokaka te, ye kaka français na anglais, po yo yebino biloko wana. De Blade, ça va? Ouais. Donc my brother Blade, en tout cas mina kusalimia. Mina kusalimia, en tout cas accent sana. Nani mosusu? Petit na ngai Eli Moseli Yanga, bambote ebele, Trésor Zolozolo, donc balobi yoyo casserole, seka ayebi kolamba bien, taka casserole. Ouais, Gaeta wana, bami personnel na ngai na GPN Kabongo wana, bamaster. Donc baacteur na nyonso Africar, na acteur na mo azobala, abalaki vendredi. Donc bafélicitation, bafécondité ebele ebele. Promoteur ya Congo Promo TV, bata biso partout, bata biso na monde, Raf Ngindu aotala biso. Ah, Ngindu Raf, en tout cas Ngindu Raf, bambote ebele. Donc talaka site oyo, natala yango souvent, mais natala yango comme par hasard, nayebaki te eza ya yo. Et puis tala kaka, masala nga ko aza na masolo yango. Donc en tout cas econtinue kitoko. Bambote ebele na famille na nga, Blandin Bokabela, président Blandin, bafanatique na ngai. ngai, badidie Basambombo, baacteur na ngai, donc Osi mabanga poto esili osi? Te, mabanga poto eza ebele. Nabandi nanu na mpangi na nga propre, MP3 Mantuba, mokonzi ya Pirens. Ba mikolo oyo tozolata Pirens, MP3 Mantuba, mokonzi ya Gant, Julien Kitengenia, le producteur qui dérange. Hein, donc bambote ebele na yo, maman Angèle Mwanza na Allemagne, hein, Julien Kitenga aza na Paris, en tout cas boza ebele, hein, bala poto boza ebele. Kotanga bakombo ebunga, hein, mais famille nanga, famille Mola, Apocadero, Apocalypse Mola, bambote ebele na bino nyonso, sans oublier manager na ngai, agent na ngai, donc ye moto azomema Africar na poto, Sacha Maswa, Sacha Maswa, donc mon agent. Ameka bino moko bajournaliste te? Bon, jusque eza nanu kaka baartiste. Oh, mais baaccepte ngai te. Te, sikoyo lokola azolanda et puis ti azomona kuna oza international, donc keba bino kota na liste. Voilà, merci beaucoup. Voilà, en tout cas merci, to continue na ba match oyo te, le 30 juin? Obligé, naza na deux buts. Ok, wana deux buts. Naza na deux buts. Nga na otya te. Bah, passe moi peut-être nga na kotsa yo ekupusana. Yo soki otie, baloba omoneli bango. Donc sikoyo faut biso babiso nde totya po esala bien. Mais mapipo kobosana te, mapipo, ah, faut ya donc vendredi, ah, faut ozala. Merci, président. Oyoka boro wana emunwe mama. Voilà, merci. Voilà, on va continuer notre émission. On va continuer notre émission avec nos invités. Alors, Mapipo, déjà album, producteur à mon déjà. Nga na obeta album te, nga nabeta basingle. Ça veut dire bozwaki kumpaya, na promotaki bino lisusu ke Lifondende ezoya na vitesse ya g. Nabetaki Imene. Imene eza déjà kala mingi te, na préparé clip nango, mais na ndenge ya système, na ndenge ya vitesse ya g, nabetili bino bor moko boye. Tobeti na Tony Sad oyo ezoleka da na bachaîne cable, na banet déjà. So bokoti na Facebook na nga Mapipo yeyo, bomona da image na bayoutube. Mais pourquoi bokende olukaka ba Tony Stade wana? Babrigade baali fiti yo na Bercy et osimba, mais pourquoi olukaka ba Tony Stade? Non, Tony Sad aza congolais, aza da mutu. Tony Stade moi, Tony Stade na eza mpe comment na Tony Stade na Bercy quand même. Non, moni makambo toloba eza makambo ya vitesse. Ça veut dire que Bercy aza mwana mboka, Tony Sad aza mwana mboka. Na ndenge impact, na ndenge impact. Bon, wana eza na impact ya kosakana te, ezonga nsima, ocomprendre? Ça veut dire que so producteur amonani abetisa ngai na Bercy, nakobeta. So producteur amonani abetisa ngai na brigade, nakobeta. So amonani abetisa ngai na Maclitonche, nakobeta. Ngai nabangaka mutu te. Naye na pau ngai ye pau nakunda na émission, naye na pau na émission. Lelo eza gt pau, eza na émission gt. Alors pour to clôturer na yo, mon numéro de contact et puis bato baza na besoin ya ba na besoin na yo, moi numéro de contact yani. Toza na mutu ya misika aza wana, abeta te eloko mobwi na bwaka sente eza wana ti napesa numero na nuance, hein? Est ce que son wana vemeke ebeta misiki? Nasepelisa bato basepelaka na nga, Mapipo, na baoyo basepeli na ngai ye babenga ngai ye. Numero na ngai ezali 089 740 90 15 yaya agabana na bandela. Merci beaucoup. Alors, pour clôturer, ma salutation. Ok, napesi bambote na ve nanga tous pepele ya mbetolo na mosi na ye. Napesi, nabosani te ya Titi Tango Fort, nabosani te ve nanga Claude Ngoto. Ça veut dire nabosani su te na honorable eloko asali ngai. Ça veut dire que esali nga bien, nakobeta susu na fillette. Ça veut dire que merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Napesi mbote na Gaïta Vandam. Ça veut dire que j'étais et napesi mbote na ye Titi Tango Fort, Claude Ngoto, vie na ngai ya makila. Nabosani te bato tu basoutenaka ngai, Zaza Star, Dega Brum, sans oublier Gloria Manzoni. Yo yebi ndenge ezalaka kaka. Voilà, merci Alphonse Mavoué. Je pense que nous sommes arrivés à la fin. Alors, pour clôturer avec toi. Ouais, bambote mingi na fila basele, nayebi kozolanda nga babisala na biso avie vers kiski ya mongana ekomi na suka. Nayebi ke tokutana wana mpona kopréparer bamamaka moko boye, famille. Merci na yo moko na ndenge oyambi ngai mpena naya kobeta mfumu ya lisusu na site oyo mpo eza mbala liboso. Merci na honorable Serge Kayembe na makambo na biso. Merci na Ida Wenayeto, bambote na Bernard Cavalli, Zelia la Fraise, Dadi Bakoyene, Dadi Mavungu, Diezola London balobi ndeke eza na nzela ntango ekokita, tozosepela biso nyonso elongo na Gabana Basele mpona kozala na match. Lik Soukadi, l'homme généré, plus tard faut Lik. Tozeloko, je pense qu'on est arrivé à la fin. Tokataka fumbwa, toleka. Voilà, merci, à la prochaine. Congo promo, est-ce qu'il y en a fané? Ah, Ralph Ngindu, est-ce qu'il y en a fané? Eh, eh, est-ce qu'il y en a fané? Pierre. Avec l'ingénieur des ingénieurs, l'ingéniosité où ils en ont na monati. Il faut sentir la caméra, il y a caméra et caméra, il y a image et image. Ralph Ngindu, kitoko na PM. Congo promo. What a plus, what another boss life. Find out the best African news, go to www.promotv.net. Congo promo, le meilleur du meilleur. Gros bisous. Babi Congo promo TV, Raf Ngindu number 1, babi 001, talaka state, niveau matoso, ozalaka na États-Unis, niveau ya baboye, faut kaka bazala na États-Unis. Tobona biso te, oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokumu ya Congo eke liboso. Raf Ngindu azopesa misala. So gouvernement ya États-Unis eboyi yo, yaka no na Congo promo ozwa mosala. Talaka. Raf Ngindu mo boss, babi 001. Fokoto. Donc bokosala bino, bokosala liboma te, bozwaka na bino ba nombre. Mais tobandaka na 001 awa, matosi euta awa. Donc Raf Ngindu vraiment ya grave. Ozoya na ndako ya moninga, ofente loko oyo ta moninga, nzoko enviaka vie moninga aza nango, mobali moninga azalaka na ye, oyo nyonso basalela moninga nzoka ekotaka ngo ti sukasuka obeta moninga virunga. Keba na bamasi mabe. Tobandi bomwana kimoninga na miso ya mama, ezali mabe nayoka yokomi na mpasi naza te, nakoya na Kenya naya kozwa yo tozonga na Kinshasa ngo. Elodie Mapasa, lokumu ya famille oti wapi? O Congo eh, Congo, Promo TV, Congo eh, Congo, Promo TV, Congo eh, Congo, Promo TV eh. Congo Promo.net, the best website on the Ozamba internet. nani akoboya pambola Congo eh.